rapport ya oyo tozo vivre lelo. DMTV, bilili eleka maloba na ebele. DMTV toujours en avant. 4 yango tobandi sikoyo propre tobandi nao na qualité ya bandunda tozwa yango Te ya bwaka ye. Nga tosoli na bino ti. Eh. Numéro 1, numéro 1. Oganga plantation plantation. Ah. Wa misiki. Eh bandeko balanda DMTV tokiti lendo tolobaki na Njili Brasserie. Toyokutana na ba jeune garçon oyo ba makasi na nzoto basaka bamisala na bango ya bilango ta age na bango te mondima te yango toye to interroger bango bavantage nini bakutana na bango. Bonjour papa. Eh, lobo mo makasi toyoka yo tomoni oza bogar oya couleur kitoko nayebi te so eza elanga moto esala bogar boye yo mpe osalaka awa na plantation awa sikoyo bosalaka mingimingi nini mpo tomona baaubergine babiloko ebele ebele awa na njili na njili brasserie lona bandunda bapointi nyonso kaka bilo nyonso tolonaka donc nyonso kaka bolonaka sikoyo ezwaka combien de temps mpona olona neti boye ekola oteka mpe ozwa mbongo ezwaka combien de temps? Ba un mois. Ba un mois, ba un mois kaka ya pamba. Un mois ekala 30 jours hein. So oloni lelo ozela yango pendant un mois oteki. Sikoyo bosala nde nini ebandeli mpenza bobalolaka to bolonaka to nde nini? Mpo tomoni oza jeune makasi nini oza nango boye olona mpenza biloko ezobota bato baolia na, na Kongo mobimba. Tobalolaka mpo tobandi sikoyo kolona. Ah, donc bali boloni bozeli un mois. Sikoyo na un mois wana bosaka nini? Bobokela yango kisi, botia yango ba engrais chimie to nde nini? Nzela na osola ne yo mpe tourno ezali. Banyama oyo balia biloko, tobwakela yango ba vitamine. Banyama lokola nini? Ba insectes. Ba insectes, tobwakela yango ba vitamine na ba mungwa. Na mungwa normal oyo tolambela na nzungu? Normal te. Ba engrais chimie opompe yango. Sikoyo ndenge odepensaka mpo mungwa wana osala yango te, osomba yango. Ndenge osomba yango bongo ndenge odepensaka bongo, odepensaka combien na bakisi wana nyonso? Ba 10 000. Na elanga wana boye na un moko obeta mpe combien de mikala? Bon, mokala moko ekopesa combien? 1500 na bakisi. Te na bina bakisi dépense nyonso fo sala mokala na ndenge otisaka ba biloko odépensaka combien? Na, na tous les mikala wana. Mais ntango okoteka yango nyonso wana boye oteka mokala na combien? Mokala ba 15 000, ba 10 000 pika. Mokala molai bongo na 15 000? Ese na biloko. Ça dépend bandi na biloko oyo ekundami. Donc oteka yango kaka 15 000. Mais sikoyo sikoyo yo mo moto osala yango siko omelaka nini mpo ebatelo mpo hémorroïde ya na Kinshasa ya makasi neti yo boza très jeune, oza très jeune, omona bino mpaka aza te, bino nyonso oya ba jeune sikoyo bobetaka yango ndenge nini? Bozwaka kisi to nini? Mpo baya bakongo mpo nandimi te ke mokala boye bakongo baya na makambo ebele. Yo melaka nini? Bire mama la reine elakisi nini? Sembole mwa mokongo yo moko oyebi. Siko mai bozwaka wapi? Mai ya njili. Obebi opesi biso kombo nani? Oji Ezo Mbappe. Ezo Mbappe. Mbappe wa joueur. Mais ozwaka pe bénéfice quand même. Pour ce bénéfice to continuer te. Merci beaucoup Ezo Mbappe. Mutu munene na kati ya jardin. Bonjour papa. Tosoli na ndeko no abeteli biso ndenge bosala ba jardin. Eh, est ce que yo mpo osalaka lokwa ye? Siko difficulté nini okutanaka nango ntango osala babilanga oyo? Eloko nini ya mpasi oyo okutanaka nango? Materiel nini ozanga, soit eloko moko boye ozanga mpo otoa na chaîne? Eh, papa, natuni boye, est ce que badifficulté nini bokutanaka nango awa na kati ya bilanga awa? Eh, biloko nini ezangaka bino? Bokoki koloba mpe toyebi te, lobi eza ya Nzambe. Eh. Bana pasa barozwa, eh. Tozwi barozwa, tokezwa bamai ntina mai ya Njili. Mosika. Fo bolanda mai ti distance. Donc mpo mai ndenge maître abwaka bongo, fo bokikita ti na kati ya mai ya Njili, neti akozwaka bongo wana ye moko asombi, parce que eza mpe na, eh, na, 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 na ministère moko ekipa makambo ya bilanga, makambo ya agriculture, eh, abakipaka bino te. Ah, donc fo olanda yango sikoyo oti kuna, yo moko osombi makambo nyonso. Omona mpe obwaki bambongo boye, biloko yango ekomi otula nana, ekomi otula, bapesi mpe bambongo bien te. Osala, osomba biloko ya cher, osomba bambongo ya cher, mais bapesi bambongo bien te. Omona mpe boye, omona mpe pointe boye etuli nango te. Etekami te wana. Sikoyo esala nini so etuli bongo, so etekami te? Parce que kotula mpe ezalaka. Donc oyo baosomba te, donc oyo nde boye ekomi na niveau olia, niveau olia, mais basombi baoya te. Ah, oyo boye mosala ntu eke ya mpunda. Ah, susi makasi, susi makasi. Eh, ndeko, yo mpo olobi kaka bongo, biloko tu bozangaka yango wana ya bapau. Soki aide ezali, bakoaide biso. Bakozwa, tozangi bapau kongo, baaide biso to tokóma nango te. Babiloko mosusu toza nango te, toluka ku totekama babiloko yango, ezotula nango kutu. Yango toluka bambongo, tozozwa te, tosombela o mpaka olinga biso, mpaka osollicite biso, aide biso mpe asombeli biso, esala bien fort. Sikoyo message nini na suku kopesa na bandeko balandi oyo nyonso baolanda bino? Napesa oyo nyonso balandanga, oyo balingaka biso, basollicite biso. Oyo balingaka Congo. Oyo balingaka Congo, baya aide biso. Parce que bobo osala kuluna, bobose. Kuluna toluka taka baconfine mwa bapapa bafanda bandako mwa moke mpe nakozwa na koaide mpe bakisa oyo na mbongo boye moke moke kaka oyo nakozala nango, ma bakisa oyo mbongo ezangi boye ya biloko, ma bozwa ata oyo bobakisa. Ah, c'est ça. Ah, obi kombo nini? Kombo nanga Jidikael Ino. Jidikael, ah, un très bel prénom, hein. Otangaka, oza classe nini? Quatrième, quatrième commercial. Quatrième commercial, mais na mikolo classe ya te mpona baconfinement yango, ocontinue ozobose. Nasepeli, napesi yo courage, nasengi na bino courage makasi, fo bopersévérer mpo mosala eza kaka bongo, lobi eza ya Nzambe. Napesi bino surtout ndeko no oyo mpe boye susu, namoni lisusu asu makasi mingi. Donc bosiko boye bozochange na bilamba te, bobosana na bajini boye, bajini na bien boye. Ah, donc bino boya bokoya baindépendant, motu nde babenga bino, yebisi bino ke a bolona. Mais naokaka mpe kosomba mpe mabele ezala, kosombi mo espace, yo moko ozotonga, yo moko ozolona, ezali oluwe bino soki boluwa te. Donc bato baya kosomba mpaka bino barevendeur, bango mpe baketeka na wenze. Ça va, nasepeli makasi. Boada bacourage, tokoti da na jardin. Ah, boyebi to toza api na jardin nini? Risekomaf, Risekomaf, hein? Merci beaucoup, Nzambe apambola bino, apesa bino zu makasi ya koleka. Ok, bon, toyebi te moto akoki kotouche mpe na motema, akoki koya mpe kotala bino. Soki eloko mo ederangeaka bino mpe bolobi, soki eloko mo boye ezangaka, bokoki koloba mpe kete tosala misala, biloko mo boye ezangaka boye boye boye. Moto motema ekotouche, akoki mpe koya mpe apesi mwa aide, mwa nini mwa nini. Yango kokoka koyebisa biso difficulté nini bokutana nango? Loba mo makasi, balandi bayoka. Moyen kaka Loba mo makasi. Babiloko mikolo etula, bambongo bakisi eza te. Eza te. Donc bosomba bakisi par rapport a nde booteka. Donc confinement elandi ti awa na babilanga. Ah. Mais mpe mafort ti awa na babilanga. Ah. Donc mais à part wana, force ya nzoto ezali, oza na trop jeune. Ah, motanga ape classe quand même. Otanga classe na congé nde boye yango otravaille na yo. Eh, opesi biso nkombo nini? Kombo nanga. Eh, Kombo nanga Jidikael Ino. Jidikael Ino. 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 Mesh. Eh, siko nde oteki bongo mbongo ya yo moko, yo moko oyeba ndenge osala na mbongo. Nde nayeba osala. Eh, merci beaucoup, napesi yo merci na courage, hein. Faut qu'on continue, oza trop jeune esala bien makasi. Donc eh, ka nde bandeko balandi na yesi bino, toza a na kati ya jardin, tokuti bajeune babose, omoni mosusu na tshombo android. Donc eloko yango esalaka bien parce que ye na tshombo android boye, soki ezalaki eloko esimba te, me akobose te. Ye, iPhone. ye iPhone ye mpe abosaka te. Eh, bonjour papa, tala mwa moke papa, aza gentil. Bonjour. Eh, namoni yo na couleur na pembe, nayebi te soki oza yo mpo bosaka na bango to ndeni to yo ovandaka na ndako ozela mama pesa yo ovanda no na ndako. Tala awa, ah, bino bowana bino na famille ya bien, mais force eza te, hein? Force kutu, c'est trop dire. Eh. Force eza mwa pasi, mais temps nde Eh, temps eza te, moya kotaka bamasa na yo nde babosaka, mais eh, mo bosi eloko ebimi mpe bafinaka yo, boliaka na bango mpo boya baninga. Pourquoi pas? Ah, c'est ça. Mais na vie na oconseille yo, faut ozala mpe courageux mpo mama mpe akokufa lelo, lo mpe papa akokufa. Abosaka déjà biloko. Fait plein de choses, yango moni boye eza mwa pasi. Ah, obeta na ndenge mosusu, eh, mpo mosala ezalaka awa te, eh. Eh, merci beaucoup, nasepeli bo opesi biso kombo nani? Gloria. Gloria, merci beaucoup papa. Yo tomoni ona sutani na banda omoni obeta flite, ebangisi nga na kasi église de noir. Ye na soki abula o me Eh. tokati baforme te. Eh, ozaka na tenia palais. Toyaka na tenia ya palais. Eh. Tobendaka ye wana ngonga ngo tosela mpe climat Gloria. bo tokota makambo yango. Eh, donc eh, apa tomoni eza jardin, jardin boye neti wana boomona wana boye baloni nao mike mpo ekola bongo. Esala combien de temps mpo bato balia nde eza nao mike bongo? Un mois. Un mois pamba? Un mois. Un mois oyo a Pamba. 30 jours. Un mois kaka ya pamba na sero mpe ndenge olandela yango mwa bakisi yango esala. Donc kisi so boye kaka mai sans kisi ekola te? Te. Ekokola- Okoki ekola no na kisi mais- premier tour mpona boma bainsexe, mwa vitamine tobwaka mbongo wana, vitamine ya engrais chimia. Naomona ye te. Eh, neti tomona mama bongo. Mare wana bakola posa bapema mona. Te, ata a na ozume na ngai esa nango eloo te, nazume moto mosusu okeza ye boye. Eh, mama wana boye ndenge toya bongo abuka wana esali un mois. Pointe. Un mois. Ah, pointe ya mwasi ndumba. Ya umelaka te neti bongo mokala pointe bongo combien? Azilo selo ba 20 000, azilo ba 20 000. 20 000 francs? 20 000 francs. Mais exo ayebisi nga 15 000 exo ye. Ça dépend bandi. Bokosa ngai na ndeko na bino avie. Ça dépend neti bandi. Eh. Okozwela ngo mpi oyo te, neti Eh. oyo mpo okozwela ngo ba 10 000, 12 000. Donc ezodépendre nde na mwa eh, grandeur, eh. Nde omoni obenda ye mopanzi wa bilolo oyo na moma oyo bilolo ndenge ya bote, okozwa ba 30, okozwa ba 30 000 bilolo oyo ndenge ya boye. Eh. Okozwa ba 30 000. Wapi bilolo? Yango wana omona. Eh, oyo wana, eh? Tondi oyo. Eh, wana tu bilolo, eh. Bilolo eza riche na Belgique, boyebi. Ah, toyebi. Belgique, Espagne, bilolo baliaka yango Mboka na makasi. biso culture ba Banéglige yango. yango kaka. Eh. Otalaka confinement elandi ntina bakisi oyo osomba mungwa batilo dimi mungwa 5 ta bongo batekelo par rapport ndenge ezeyelaki avo baconfinement. Mais so botie na dépense oyo bosalaka na mbongo botekaka, botikaka ata na babénéfice ya bacombien? Babénéfice mais 8 000 ba 10 000. Babénéfice moko ya makasi te po ya na bato mosusu aye mais bapere aza na makasi osala wana te, asalisa nyonso akotala yo moto oloneli ye kobalusi bakisi akodepasse 15 000 mpe boye. Yo opesi biso nkombo nani papa? Nga? Ah. Nga Enoki. Enoki, Enoki nani? Bato nyonso baopesa bakombo. Ah. Ezo Mbape azali yo Enoki nani? Enoki Pembe. Enoki Pembe, nasepeli fort monsieur Enoki, nasepeli, napesi bino courage, bobose, bocontinue bose, eh? Ekosimba mpo lobi eza ya Nzambe, eh, tata. Ah, merci beaucoup. Mais maître, yo nde olobi te, ah. Moi kabla le père. Yai. Ye wana kuna. Oyo okende wana, eh? Koko na ye. Ça va, bandeko balandi ya DMTV, tozalaki awa na kati ya jardin na biso. Napesi bino merci, bokontinue kolanda biso, bokozwa baimage ya kindoki. C'est bon, merci beaucoup.